Guy Mokonzi noko ya princesse la princesse Henrietta alobi bien bokokende na sa mabele oyo akomeka na Henrietta. Guy Mokonzi aye na ndako ya Carine Mokonzi aye amemi tala nzungu ya kisi kisi akomela te ya bokoko ya bangala osakani kaka oke na sa mabele okufi aye mpenza na kindoki ya famille mpo akota na ndako karine aboyi alobi awa kaka nzambe ya ma olangi gi mokonzi alobi non nga nde muna azalaka na mpungu ya famille nga nde muna aza na kindoki ya famille naye nango mpo nalia bato oyo bakomeka na Henrietta. Alakisi mosapi mbala moko na basenzi oyoyo ya no bakizengi oyo ya Mida, oyo Mida abengaka bakizengi, kobanda na Raissa Pindi obakisi bamisusu. Atali mpenza kamera, alobi bozomona nga, atie nzungu wana, abimisi escalette, nayebi te soki ya moto to ya makaku atie wana atie makazu na monoko atafuni atafuni abwaki alakisi mosapi alobi bokokende na sa mabele bosakana na karine mokonzi bosakana na evi kikuli bosakana bino na bino nsima bosakani na balider na bino icone karine mokonzi na marechal eka me na la princesse henrietta te gi mokonzi asali cérémonie abimisi moto ya makaku sikoyo ya solo abwaki na bassin bisika bazosukola henrietta mpo na bacoup de tete mama bandeko eza ya kobeba makambo eza ya kobeba makambo eza ya kobeba makambo echange Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko bandeko Guy Mokonzi aye. Guy Mokonzi aye alobaka te me atalaka akipaka te me alandaka Guy Mokonzi asambelaka koma asambelaka ti lelo banda kala asambelaka me mpungu aza nango kaka kisi wana ya bangala aza nango kaka ya bambunza aza nango kaka wana ya bokoko atika yango te baseri moko adefisaki JB mwa moke abiaki ye mwa moke yango bomonaki JB adondaki ya trop heure tu kokende epai ya bakarine giaza giaza aza kokende kaka te mpo aza mwana general mpo azalaki na nzungu bon wana elaki nanu pa papa mokonzi mais gi ayebaki koutilize yango sikoyo nzungu wana kaka gi amemango na poto toyebaka te Arma luka arma luka amona te gi amema ngo lelo ebimi abimiseli yango kaka banani bino bino baoyo boluka boyeba o oh, karine mokonzi azalaka na kisi edingwe non moto aya na kisi ye wana gi gi mokonzi abombi yango te aye nango atya yango mpe na kamera bokende na chez mokonzi bokomona yango tala kisi ezotoka moto ezopela te eding bakosa baje na ye wana pa abeta boye karine akwei na, na, na kiti akosa oyo ya gi mokonzi oh en plus gi mokonzi ye kutu aza na boule moko te apesa yango na paster na bango akende tika yango na kimbanguiste atika yango partout rien alobi yo kobanda na raisa pindi yo yo bokende na sa mabele likolo ya mabele te sa mabele mpe te ezali o oh, Kava ndako na yo non, kuna okota kobimaka sa mabele mpenza baplace ozobima te libela. Ngai te munalobi eya Guy Mokonzi, ngai mpe te muna na kisi ya bambunza mpungu wana na bescalete, ngai te Guy Mokonzi ya obenga yango bokoko na bango d'avance. Alongoli Henrietta wa grometa or mpo na 2 mois, alati etala basinga bagare elinga kobima. Mais bon, lokola kaka aza yaya na famille, bavanda calme, nani akoloba na maréchal ekavandika calme, bato tu bavandi calme. Mama Charlotte apréféré kuta ya te, ayebaki ayebaki ntango mosusu makambo ekoleka kuna, aye te. Tala mpungu ya ndenge wana. Nga soki nazalaki bino, bino basenzi ya mida, basenzi te, bakizengi, bolimbisanga, nasalaka confusion ya basenzi na bakizengi. Me nakanisa Gi Mokonzi abengi bino basenzi, nayebi te baoyo kaka baotaki Henrietta, kaka Henrietta surtout bino oyo ah, bakizengi te, bas bakizengi we bakisengi bakizengi wi naoloba bien ya mida. Bandeko, ah, makambo echange. Donc na minute oyo, oyo akotumbola Henrietta, Henrietta aza na nzambe ya mamolangi, aza mpe na mpungu, mpungu kisi wana monene ya ba ya banani, ya bambunza. Bino mobe bambunza no bambunza, bango partout bazalaka baka na bakisi mbunza mabe, bozoka bakombo mbunza mabe de mulu vantar. Bozo comprendre muluba lokola aza conservateur, bobengaki vantar de mulu vantar mbunza lokola tonda bakisi wana ntina misapi ya manzaka mbunza mabe. Alors seko Guy Mokonzi, donc eza neti Guy, Guy mabe. Alors ata bino moko bazozo, bazozo, ata bino moko bobangaka te, hein? Ata bobangaki Edingwe te, etanki bolobi ke Edingwe apesaki Karine Mokonzi biloko, me bobangaki te, botakaka la baronne, problème eza te. Ata Edingwe alobaki oyo akomeka na la baronne, akomeka na ye, me Edingwe asali bino eloko te, azwi biloko na ye aketika na kamba. Biloko yango mpe na kamba bayibaki yango, toyebi te soki na ayibaki yango, me soki bino boyibi yango pamba, mposo esilaki puissance mpo na kamba, soki ekoti na mai esili puissance. Na kamba kuna maseke ezalaka te. Me oyo Guy Mokonzi aza nango wana esila puissance te, bapia yango na kamba te mpo ekatisaka ocean. Akata nango ocean, aya nango na Belgique, aza nango wana, alengelaka yango kitoko. Alors alobi bien, asali bikilakila, alakisi bino mosapi, abimiseli bino mbuma misu, alakisi bino mpe azalaka bogar, alakisi bino mpe avivraka bien na poto, alakisi bino mpe aza mwana general, surtout nango likolo nango alakisi azali l'aîné de la famille, mwana liboso, yaya ya ba Karine Mokonzi la baronne na ba Armand Mokonzi, batani ya Mokonzi, ye nde azali ntsor, aza na kindoki nyonso wana ya kisi ya kolia bino, kotia bino na se. Bon, bolobi nini bazozo? Bazozo oyo tuna loloba na bino, bozobanga, boya na raison, bobanga. Me kobanga wana yebi deja bozobanga, bozosuba meme na bilamba, bozosuba oyo kuta subi na metro, limbisanga. Okutani na, na, na émission na nga na, na metro. Eza normal osuba na metro. Eza maladi moko te ezwi yo. Mais bon, boyebisa nga solution nini bozwi mpo atikeli bino icone Carine Mokonzi la baronne bosasa ndenge bolingi atikeli bino maréchal eka mwana bato mwana mama Henriette mais agi apie bino ye botia ye na motalaka bokalinga ye boyita ye ndenge bolingi oyo mpe aza beau frère moko compliqué azopia beau frère batia ye na motalaka ha nyonso wana mpo na kosauve la princesse Henrietta mokilo ya makambo mbunza mabe gi mabe ah bazozo bolobi nini bino kindoki na bino ntango nazoloba bino nazoloba chef na bino mida te mpo mida alobango bien ye makambo azemi aloba te toyebi bo alobango na ndenge moko ya bien aloba boyi nde kolanda bino abengi bino ba kize bakizengi naloba we bakizengi bakizengi oui bakizengi bakizengi siko idole na bino banda zemi ebanda na ebandeli tila baron aboti ti na mokolo ya lelo aloba mabe te bino moko bokonfirma bolandaka ye aza leader na bino aza idole bo, bo, soki bokota na bainternet mpo na ye soki bolobaka bongo mpo na ye me ye abengi bino ba kizengi non basenzi te bakizengi ye aza te na liste wana mpo henrietta deja nandimi te akoya koloba ne mabe surtout akondima riske te riske ya gi mabe oyo aye na bakisi en lei vie en vie lei non en lei vie en lei vie oyo aye na bakisi boye tomoni yango na misu atia yango na chez mokonzi devant camera tomoni biso nyonso oyo nana amoni te kende kolanda émission ebandeli ti suka okoti na deuxième troisième ti na quatrième émission parmi les quatre émissions wana okomona nzongo yango okomona kisi ezotoka sa moto okomona escalette okomona henrietta te ma okomona bassin na ye batie moto ya makaku moto ya makaku moto ya makaku miso efungwama me makaku akufa bandeko bobangi to bobangi te wi na makila ko mai yango ekomi na makila moto ya makaku siko henrietta akosuka na mai wana balongoli ye bagromete ya or babracelet ya or balati ye basinga panda de mois estce bino bazozo bon bazozo normal bino nayebi deja bo, mingi bofingi mwana te mingi bwaki d'accord la baronne azala na zemi bino bazozo normal bokontinue bongo tout d'abord mida mpe aza zozo no aza zozo aza kaka zozo me bazozo ntsoro bazozo kizengi kizengi moto abenga bino leader na bino kobanda na raisa pindi henrietta oyo akosimbe akokende sa mabele na parking asa mabele te parking ya bavoiture biso tolezwaka voiture na sa mabele na basupermarché non na basa mabele na bacave non na basa mabele na botele mosusu bachambre ezalaka na sa mabele non na babunker non na basa mabele eh, bisika bakendeke libela otiki fufu otiki loso otiki pomme frite otiki internet otiki na henrietta ye moko atikali yoke Gi mokonzi alakisi bino mosapi. Mosapi wana eza mosapi te. Biso tozomona yango mosapi. Parce que biso toza ba innocent. Mais wana eza mopanga. Mopanga kutu te. Flèche. Flèche kutu te. Nabenga yango na kombo oyo ye moko abenga yango. Likwangola. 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 Likwangola ko? Oui. Likwangola. Kombo azobenga yango yango wana. Mosapi wana bozomona. Donc soki abeti yango ekei sa munduki eke yango moko emati etamboli eye ekoti yo oke na sa mabele. Bolobi nini? Ngai eloko na koloba na bino bobanga kaka nde bozobanga mpe botika eza toli mpo nga na internet awa nalinga rando ya maloba kaka me Guy Mokonzi aza moto internet te aye na internet mpo kaka amema bino na sa mabele ngai naya d'accord te na Guy Mokonzi amema bino na sa mabele meme Henrietta aza d'accord te Henrietta ye abotami la princesse na rando mpe akozala Henrietta bando loba ba gros mots heure moko mingi te ando ba gros mots tous les jours. Mama na ngai, mama na ngai, balingi batia nga na youtube, balingi ba posta nga na ba page. Olobi nini mosusu nini? Oh, acha banda kotia bilamba. Eh. Okay, bilamba ekomi mutu. Ah, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Arine mokonzi na sepeli nzambe asali evolution ah. Kolanda bilobela ya bato te nzambe eza kaka kinio nzambe abatela mwana wana akola na esengwe karine mokonzi oyo lesamide yane ayolele noko ya Henrietta yolele ye ayolele karine mokonzi mesi na yo ye ayolele karine mokonzi ya yo merisi mama ayolele nzambe ya pambola mwana ya kola na esengo mama ayolele ayo merci merci voilà c'est vraiment évolution ah kolanda bilobela ya bato te nzambe eza kaka kinio nzambe abatela mwana wana akola na esengwe karine mokonzi oyo lesamide yane ayolele noko ya Henrietta yolele ye ayolele karine mokonzi mesi na yo ye ayolele karine mokonzi ya yo merisi mama ayolele nzambe ya pambola mwana ya kola na esengo mama ayolele ayo merci merci voilà c'est vraiment olobi nini mosusu nini oh acha banda kotia bilamba eh. okay bilamba ekomi mutu ah gloire à Dieu gloire à Dieu Arine mokonzi na sepeli nzambe asali evolution ah kolanda bilobela ya bato te nzambe eza kaka kinio nzambe abatela mwana wana akola na esengwe karine mokonzi oyo lesamide yane ayolele noko ya Henrietta yolele ye ayolele karine mokonzi mesi na yo ye ayolele karine mokonzi ya yo merisi mama ayolele nzambe ya pambola mwana ya kola na esengo mama ayolele ayo merci merci voilà c'est vraiment évolution ah kolanda bilobela ya bato te nzambe eza kaka kinio nzambe abatela mwana wana akola na esengwe karine mokonzi oyo lesamide yane ayolele noko ya Henrietta yolele ye ayolele karine mokonzi mesi na yo ye ayolele karine mokonzi ya yo merisi mama ayolele nzambe ya pambola mwana ya kola na esengo mama ayolele ayo merci merci voilà c'est vraiment Mama na ngai, mama na ngai, balingi batia nga na youtube, balingi ba posta nga na ba page. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.